déméré liboso na nzambe nalingi moto moko apousse pensée na ye abanda ko réaliser bolamu nzambe tata na kati ya bomoi to mabota na biso nalingi na molongi moko abanda komona nzambe likolo na nyonso parce banzambe nyonso asia mokili baleka mais Jésus-Christ de Nazareth atikala jamais koleka aza seko na seko ye wana azalaki akozalaka akodemiraka na biso de temps en temps tokozalaka na bosenga na ye nalingi nga na yo mpe place ezwami nga na yo tobanda koremercie nzambe mpona bolamu na ye mpe bolingo na ye car la Bible déclare que l'homme n'est pas le maître de son souffle de vie tozalaki maître ou maîtresse ya souffle de vie na biso te mais bolingo na nzambe tata nde et permettre biso to demeurer parmi les êtres vivants batikaki biso nga na yo tolekaki bango na eloko te mais ngolu na nzambe tata nde a permettre nga na yo to demeurer na pokwa lelo nalingi tozala ingrat te to mpe ingrate te liboso na ye nalingi tobanda koremercie mpona bolamu na ye tobonde na kombo na Yesu Yawe nzamba tata nzambe na nguya nzambe na bikamwa yawe kumama pesa njolama na yo pamba te mosusu ajali te lokola yo kolo Christ roi mojalisi ya likolo na se le maître de tout l'univers maître ya temps et à circonstance na ngonga oyo nkolo o permettre biso ke tosangana mpona kodemire encore une fois liboso na yo nkolo kumama pesa njolama na yo mosusu ajali te nani akodi kosungana ya kobatela lokola yo mosanto alola azali te kolo yango e permettre biso ke na moment oyo tokumisa yo mpe tosanzola yo adonai kumisama na yo mpe sanzolama na yo nzambe kati na biso parce que tomoni nzambe moko te oyo aza lokola nzambe alola nzambe moko te asungaka lokola yo yawe nzambe na bikamwa nzambe ngolu nzambe oyo asalaka makambo elekelaka bato yango e permettre biso ke na moment oyo tokumisa yo tosanzola yo na moma oyo nkolo okumisama na yo mpe sanjolama na yo nkosi na yuda netolama na yo esharai kumisama na yo nzambe oyo asalaka makambo elekelaka bato nzamba makambo minene nzambe oyo akangisangisi biso pokwa lelo mpona kodemire encore devant ta présence nkolo tokumisi yo mpe tosanjoli yo pamba te mosusu ajali te obelese yo yawe nzamba ngolu obelese yo aba père nzambe kati na biso nzambo asali biso bolamu ya kodemire encore na moment oyo bolamu nzambe lekebele bolamu nzambe leki mabota na biso yawe toza reconnaissante liboso na yo ya kokumisa yo parce que bolamu nzambe lekaki ebele nzambe na bolingo nzambe na faveur nzambe na kembo nzambo aza kosala makambo elekelaka bato kumama na yo mpe sanjolama na yo yawe nzamba ngolu parce que mosusu ajali te nani akodi kosala boye lokola yo mosantu alola nani akoki kosala boye lokola wa nzambe tata na nga yango e permettre biso tokumisa yo tosanjola yo mokonzi ya bakonzi to élever comme bonzambe na yo parce que to réaliser il y a bien Dieu semblable comme toi Jésus-Christ de Nazareth namoni banzambe asa mokili moko te akokani lokola yo nani akoki kosunga lokola mobateli mabota nzambe kati na biso nzambe asali biso bolamu nzambe asali biso ngolu ya kosangana kona moma oyo mingi base retrouver na bamorgue mingi base retrouver na bopito nkolo nzamba alola biso tolekaki bango na nini mais bolingwa nzambe tata na ngai de a permettre biso ke todemire na moment oyo mingi tobela na bango les mêmes maladies mais bango baza invité mais biso un simple médicament nkolo kasi nzambe apesaki lobiko ya kodemire encore na moment oyo kasi Christ roi azala élevé à jamais likolo na nyonso likolo na problème likolo na obstacle kotelema liboso na biso nzamba alola nzambe na bolingo kuma mapesa nzolama na yo maître ya temps et à circonstance maître ya tout l'univers ke nzambe oyo asalaka makambo elekelaka bato nzambe oyo achangeaka quelque chose nzambe oyo alobaka liloba moko et puis que la chose s'accomplit Seigneur yango biso toye kokumisa yo en fait que yo nde moto ochangeaka badone ya bato yo nde moto ochangeaka quelque chose yawe nzambe na bolingo car tout tes pouvoirs nous a été donné yango na moment oyo
kumisi yo peto sa nzamba lola kumama pesa lisama na yo mokote wakokosunga nanya batela kalokola yo namoni motote oya sungaka ba bienvenue lekebele de chaque jour l'Éternel ne cesse de renouveler sa bonté nzambo aza ko renouveler bonté na ye nzambo aza ko renouveler ngolo na ye nzambo aza ko renouveler faveur divine na ye oyo ko accompagner tout et chacun de nous loboko na nguya oyo ndeko demere likolo na biso nzambe na bibele nzambe na nguya nzambe tata na ngai yango biso na moma otopusani mpona kokumisa yo mpe kosanjola nzambe na ngolu nzambe na faveur nzambo asalaka biso faveur bapeso tozalaki limité ke nzambe abandi devant baproblème tokomaki limité compte tenu ya baproblème baobstacle oyo bande koempêche biso me nzambe na bolingo nzambe tata nde oyaki na kobanda kokoba katikati na biso nde toyei kodemere encore liboso na yo mpona kokumisa yo mpona kosa nzamba lola yawe nzamba bilembo le Seigneur des Seigneurs, le Dieu tout-puissant, le maître de tout l'univers nkolokuma mapesa nzamba lola kosi na yuda oh Jésus sois élevé Christ roi tombo mwana kata libota moto moko Christ roi tombo mwana vie ya moto moko Christ roi tombo mwana promesa ko déranger yo Christ roi tombo mwana kata relation moto moko nzamba lola to tombo libonzambe na yo to kumisi bonzambe na yo car la Bible déclare, lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, en ce moment-là, vous le reconnaîtrez comment il est. Que ce soit Bisto Sanganim, pour la tombo la Jésus-Christ de Nazareth. Oh Yahweh tombo ma pe kuma manayo, Yahweh sanjola manayo. Devant nous ce côté les miravana bateau, mais tout cela qui ingratitude ingratitude di bosonayo, pour la kokumi sande jambalola tombo ma pe kuma manayo Jésus-Christ de Nazareth. Namoni nzambe moko te mosungi namoni nzambe moko te mobateli peuple namoni nzambe moko te oya kuvwaka ba oya ya bombaka biso o devant ba danger o etelemelaki biso bomoto na biso tokomaki limité compte tenu ya baproblème mais nzambe na bolingo nzambe tata yo ndo yaki na kobanda l'intervention rapide nzambe ayaka na kointervenir na moment obana bato bakoki susu te na moment obana bato bakomi limité o intervention rapide na biso qui n'a pas propre effort na bisoté, qui n'a pas connaissance na bisoté, mais Israël qui vit à côté de liboso na onzambe tatananga, yoyaka ko intervenir avant les kambo et comme nzambe kumama, sanjolama, netolama, nzambo ya bomba kabiso na badanje, makama oye komela kibiso nkolo, kasi yonde moto bomba kibiso, au permettre que rien peut nous nuire nkolo, yango permettre biso to kumisa yo peto san nzambalola, kumama les seigneurs des seigneurs. Sanjolama nzamba bikamo nzamba bibele netolama les dieux miséricorde les dieux d'amour les dieux toute capacité yango tokumisa que tika la gloire soit rendue en l'éternel ezala que père motomo kotamande ko mérité kolo on mérité double honneur en kolo tout l'honneur est appartient Seigneur ezala ko appartenir père songolo pakalate na sia mokili oyo mais tokumisi yo ya nzamba ngolu que l'agneau de Dieu l'agneau qui ôte les péchés Yahweh tombo mape kumama na yo mo santo alola mo sikolia mabota zambe katina biso le Dieu d'amour le Dieu toute capacité le Dieu miséricorde le Dieu de l'intimité zambe sala kama kambele kira kabato Yahweh kumama sanjolama pona santé kitoko yo pesinga ikolo na komisio pe na sanjolio Yahweh zambe na bibele zambe pona journée kitoko o komisi biso na poko lelo kolo mingi ba komite na komisio ya wenzambe nanga na sanjolio mo santo alola ba bienfait na yo elekebele ya wenzamba bilembo de chaque jour tu cesses de renouveler ta bonté na yo sire tout chaque de nous kolo yango permettre biso na poko lelo to adorer yo yango permettre biso na poko lelo to komisa yo parce que bonté nzambe tata on est ko renouveler tout ça qui ne lo ko kopesa yo te to mérite qui renouvellement o te kolo
biso soki na bakritere yawe nzambe tata na ngai me tomeritaki yango te mais si réellement toekomérite yango na moma oyo ezalaki na bolingo nzambe tata na nga nde oakorde biso opermettre biso tomérite encore nzambe bolingo nzambe na nguya nzambe alola kumama mpe sanzolama na yo par rapport à ces principes opesi biso yawe nzambe na nguya bolingo yawe bolingo na yo yawe nzambe ngolu que seul le Dieu est fidèle nzambe oza kobomba kobate na bolingo na yo nde oza kobomba biso na bolingo na yo nde oza koépargne biso na bolingo na yo nde oza koéloigner biso na bolingo na yo nde oza kopermettre ke likama mpe loko te ekota na kati na moto nzambe ngolu nzambe na bolingo bolingo nzambe tata edepase bapense mitema na biso mobateli monene nzambe abatelaka lokolo olingaki biso yango oza kobatela biso oza koprotege biso na likama to mpe na problème na difficulté nyonso ekoya nzambe alola moto oyo alingaka moto alengelaka makasi en fait ke likama ekoma te ebongo nzambe tata na ngai osili na kolinga biso osili na kobatela na kobomba moto moko nzambe kumama sanjolama na yo yawe kriste roi namoni moko te oyo akoki kosala lokola yo namoni moko te akoki kosunga lokola yo babienfait na yo eleki ebele na kati ya bomoi na biso seigneur nous sommes très reconnaissants et reconnaissants église epusani na moma oyo ayeko reconnaître encore bolamu na yo yawe nzambe tata na ngai toyena etonga na moma oyo mpona kokumisa yo mpe kosandola yo parce que tomonaki nzambe moko te bato asia mokili basali symbole ya stati oyo eza korepresente banzambe na bango pour ke bayana kokumisa koadore ebongo biso bato tozokumisa le véritable Dieu nzambe kati na biso Dieu par l'excellence Jésus-Christ de Nazareth sois élevé likolo nango sois élevé likolo banzambe asia mokili parce que banzambe asia mokili baprésident babengama bango baseseseko mais un jour mabele emela bango base retrouva par terre baza lisusu te mais Jésus-Christ de Nazareth o mabele ekoka kosupporta ye te o mabele fongola monoko esanza ye o mabele yoka molunge ekoka kosupporte moto wana te na se ya mabele yawe kumama yawe sanjolama na yo yawe totomboli yo likola nyonso parce que moto moko te aza lokola le Dieu miséricorde le Dieu d'amour le Dieu tout capacité to élevé na moma oyo totomboli bonzambe na yo devant nyonso koya butu mpe lokola moi kasi biso to reconnaître bonzambe na yo kasi biso to élevé yawe nzambe alola kumisama na yo mpe sanjolama na yo pendant que porte élevé voleto quand des rois fassent son entrée biso mpe na moma oyo toye koélevé yawe nzambe tata na ngai toye kotombolo likolo na nyonso devant nyonso ekoya yawe nzambe tata na ngai zala élevé à jamais tombwama mpe kumama na yo zala likolo ya banzambe nyonso nzambe moko te akoki kosala boye lokola yo mosantu alola nzambe moko te akoki kobatela lokola yo Jésus-Christ de Nazareth yango biso tosanganaki lokola moto moko na pokwa lelo mpona kokumisa yo mpona kosanjola yo ozwa kombo koleka bakombo nyonso tous genoux fléchiront lorsqu'on parlera de l'agneau laisse que cette histoire cet agneau soit élevé l'agneau qui ôte les péchés l'agneau de Dieu et tombe malikolo na nyonso nzambe alola bien fait les kakebele de chaque jour nzambe na nguya o banda ko permettre biso encore un souffle de vie o tozanango car l'homme n'est pas le maître de son souffle de vie kolo tozala ki va mettre to ba maîtresse nango nzambe kumama lokolo bateli biso lo lenge nini mbisi na kati ya ebale azwaka bokono maladi nanya yaka pona ko traiter ce que zala kiyote nzambe na bikama le docteur par l'excellence Jésus-Christ de Nazareth to komisio pe na sanjolio lengeni banyama na zamba nanya pesa ka connaissance tope mayele yaba zo médicament yaba ça la formule boye pour qu'apporter guérison ce que cela qui yote Jésus-Christ Nazareth yango biso to sanga lokola moto moko tonga to pusani pona kokumisa yo to pusani pona ko elever de koma bonzambe na yo pona ko talisa ete problème est dépassé kutu nyama te nyama zu solution et bongo moto o pesi sagesse pe intelligence yawe
yawe yango tokomisio pe tosanjoli yo parce que lolenge oakordaki oza nzambe miraculeux oza nzambe d'amour oza nzambe obongwani te nzambe oyo abatelaka biso na bamoma nyonso bana bato bakomaka limite mais eza bamoma oyo nzambe yo obandaka nzambe okotaka likama moto tika na suka yango tokomisio pe tosanjoli yo devant problème ya moto moko oyo akomi limite yawe nzambe ngolu véritable solution par l'excellence ezali kaka epai na oyo yawe nzambe ngolu nzambe ya pesaka nzambe apesaka mozalisi ya biloko ezalaka te mais eyaka na koexiste à travers ya Jésus-Christ de Nazareth ne permettaka que ouverture il y a certaines choses et demeurer ne permettaka encore que la contact de relation et demeurer encore yango biso na moment onkolo tokumisio pe tosanjoli au Christ roi parce que mosusu azalite oza maître de toutes les choses oza maître de tout esprit yango tokumisio pe tosanjoli yo merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui, bien-aimé, nalingi to poussa na liboso na Christ roi tu as se repentir parce que o baza fort ba soutenir ba faible nalingi to soutenir mabota na biso bandeko na biso o ba se sentir ba comme coupable o baza les sous forte bandeko to sangana kana ba ona etonga na nzambe pendant un bout de temps o toza ko sangana lisusu te nalingi to bondela nzambe nzambe a soutenir biso ba o to comme ba faible kasi nzambe apesa biso makasi ya sika lolenga nini aigle lolenga nini na yaka ko sentir que a comme faible et sengi alongola bazele ne oyakala a changer bec ne yakala elongwa en fait que ya sika ekota lorsque ya sika ekoti et permetaka mafuta permettre à voler plus loin par rapport à lolenga bande ko voler na lininga na yo peto ya liboso na nzambe tata tebisa nzambe alimbisa biso atengela biso mabunga na ete alimbisa mabota na biso en fait que to demeurer liboso na nzambe tata to bonne na kombo na Yesu. Yahweh Zamba Lola Zamba Ngolu Tatana Bikamwa Yango Tango Oyo Ebele Minkolo Tango Oyo Toye Liboso na yo Mo Santo Lola Tango Oyo Bana Bato Bayeko Pusa na Liboso na yo Pona Kukumisa Zambe Tatana Nguya Zamba Makamwa Minene Zamba tout capacité tu eko se repentir. Yahweh, nous sommes pas dignes de demeurer devant ta face Seigneur à cause de certains péchés. Pour empêcher biso tu hériter bokonzi na yo à cause de certains péchés Seigneur tendre Père bande ko éloigner biso to demeurer encore à liboso na yo te to zala lisusu pembeni na yo te Zambangolo à cause de ces péchés on ne veut laisser mais on n'arrive pas à cesser Seigneur. Yahweh aide biso permettre biso Yahweh limbisa mabe moto moko Yahweh Zambangolo éloigner péché moko bande ko telema éloigner péché moko bande ko réclamer motomoko o motomoko ata pusanya zoko akotika te o motomoko akomi lokola za lié na singa ata apusanya za kosuka lolenge moko na ntaba o eliaka na tutolo ya singa na ye moi à s'avancer ezate moi apusana ezate Yahweh peut-être bisope parce que certains péchés est arrivé lokola bongo Yahweh Nzambe tata na ngai yango to ekosenga bolimbisi yango to ekosenga bolimbisi mokonzi ya bakonzi Yahweh aie pitié de nous, aie pitié de nous, aie pitié à Mabuta Nabiso, aie pitié de tout et chacun de nous. Bande konabiso na Afrique en colo, les Kanakolim, ce que la Kala Lisumu, Motomo comme on est hérité bokonzi na yote, ce n'est l'Isumu, Motomo ka santi prière ne lokolozo kangote, kolo aie pitié de Yahweh Nzambe na mawa, Yahweh aie pitié de Yahweh Nzambe na bolingo, Yahweh limbisa biso, on fait que tu hérité bokonzi na yo, Nzambe limbisa biso. On fait que tu demeurer pemei na yo Yahweh si réellement tu hérité bokonzi na yo nyonso tokoluka na sena mo ekopesa mena moto nyonso Yahweh Nzamba ngolu Yahweh Nzamba lola limbisa kotengela biso mabunga na yo te solaki na alliance mabe impact bokoko na biso basinyaki kasi biso lelo tokomi ba victime kasi biso lelo tuza kosibir yango Yahweh Nzambe tatananga tu ekose repentir tu ekose Nzamba lola tu ekosenga bolimbisi
kolimbisi yawe so kolimbisi te moto moko ta kolimbisa bokoko na biso baliaka manga kasi ngai elandi biso de génération génération kasi biso bato toyebi yo nzambe tata na ngai nzamba lola tolongwe na ngai wana ngai oyo bade kolanda yawe nzamba ngolu lolenge biso to comprendre que véritable Dieu est fidèle et seul est Dieu quelque chose peut changer en elle yango biso na moment oyo yawe to poussa na kiliboso na Jésus-Christ de Nazareth on fait que changement total par rapport à certaines choses qui ne marchent pas doivent marcher à travers la Christ. Tout est possible à celui qui croit. Yahweh Nzamba ngolu te kosenga Yahweh Nzambe tata na ngai limbisa moto moko kotangela biso mabunga na yote Christ roi pitié de tout et chacun de nous Seigneur limbisa biso Yahweh Nzambe tata na ngai soko limbisi mabota te nanya kolimbisa limbisa etonga na yo tala lolenge mokile toni semina mabe Yahweh Nzamba ngolu aujourd'hui makambo za kokoba ya mabeza ko sala ma de temps en temps kolo mais pitié de nous en fait que épargne tout et chacun de nous épargne tout et chacun de nous avec toutes les malheurs Yahweh Nzambe tata na ngai Yahweh le kana kolimbisa Nzamba lola peut-être commettre qui péché consciemment Seigneur pitié de nous pendant que David a comprendre que a commettre qui péché la Bible de cas David s'est rentré en lui-même en disant Seigneur pitié de nous pitié de moi biso pe na moment oyo to mizongi kati na biso pour na comprendre ba certaines erreurs ba certaines défauts auto commetaki pour na koloba ete Seigneur pitié de nous Yahweh limbisa moto moko limbisa libota moto moko limbisa corps et âme esprit limbisa etonga na yo nkolo limbisa bande ko nyoso sangana kana bango de près ou de loin na ba différentes plateformes nkolo ba de ko nyoso ya etonga na Nzamba lola limbisa moto moko soko limbisite moto mosutuadalité Seigneur épargne moto moko lolengo ko limbisa moto moko oko épargner biso na ba danger oko épargner biso na ba problème oko épargner biso na ba obstacle oko épargner biso na ba vanyo sekoya o nyose kolukeya na ndenge ya mabe yawe oko épargner ba oyayo yango to sengi yawe Nzambe tata na ngam lekana ko épargner moto moko sala moto moko ngolu lolengo ko limbisa mwana moto moko ngolu na yo ko na favorable sur eux Yahweh sala ngolu abonzambe na yo edemere kati na biso ngolu abonzambe na yo edemere na kati ya mabota ngolu abonzambe na yo edemere na kati ya etonga na bande ko nyonso bakolanda biso de près ou de loin tendre père sala biso ngolu sala biso faveur divine Nzambe nde ezala moboko na biso faveur divine Nzambe nde edemere na biso na moment oyo na pokwa lelo bana bato basengaki ngolu na yo nde ezala partage na bango nde tosengi Nzambe na bikamwa ngolu na yo tange père edemere kati na biso esinga ebatela esala quelque chose nde tokozanga te kokumisa kombo na yo merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Oui bien-aimé, sans l'effusion du sang ni peut être agréable. Nalingi oebisa na Nzambe tata makila oeganga ki koleka makia na moto makila oeleka ki na ko purifier na ko sokola pendant que mokili tondisa makina mabe esinga ki délige d'eau et bêta pour que mokili mabe zela ki esokola yango enfin que bakoma digne biso pe na moment oyo nalingi obelela Nzambe tata makila ne ebanda konoka lokola mbula ebanda ko purifier kolongola obstacle nyonso koluka etelema pa parole prononcée négatif nyonso koluka etelema na libota na ngana yo na kati ba vina biso na kati na etonga makila Yesu Masia ebanda konoka ebanda kokota na ba hôpitaux bandeko baza maladie kasi makila Yesu Masia ebanda ko purifier kolongola complication risque nyonso we kotelema ya maladie corps étranger na kati nzoto a moto moko tobone na kombo na Yesu. Nzambe tata na bikamwa Zambangolu Zambalola le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang immolé, le sang qu'il y avait coulé dans les ciels du Golgotha. C'est le moment que nous avons besoin de sang, que le moment Zambalola Zamba miraculé Zakina bosenga makila na yo na pokwa lelo zena bosenga makila na yo makiano eganga on fait que makiano et produira comme miracle on fait que makiano et
changeaka quelque chose. On fait que makila na yo nzamba lola na beleli mbula makila na yo mbula makila no banda konoka nzamba bikamwa na sengi mbula makila na yo makila no enoka lokola mbula makila no elekana ko purifier makila no ezala conducteur ko conduire motomo nzamba lola na makila na malobangu yawe nzambe na bikamwa makila no ebanda ko kule ebanda ko demere na katikati na biso na nyonso tokosa nzambe tatananga makila no etata biso alliance et c'est ça motomoko alliance motomoko apalpere na nzambe bikamwa nzambe elanda biso na nzela makila yesu masi nzambe tatananga Christ roi na beleli makila na yo yawe nzamba ngolu makila na yo yawe ndeza excellence na biso Seigneur nde eza moboku ya motomoko ndele kaka na ko purifier biso devant bokono devant maladie devant complication nyonso wekoluka ekota sire motomoko na beni makila na yo na ndeko nyonso kola na complication yawe nzambe tata na ngai ebande ko simba te na ko am esprit na beleli makila nzamba lola na beni makila na yo ekota na nzoto ya motomoko na beni makila na yo appareil moko ezalaki ya kobeba na nzoto ya motomoko kolo makila na ebanda ko changer papier yawe nzambe tata na nga bato asia mokili ba remarquer devant problème en panne kolo ba changer pièce en fait que ezongi lokola ndenge moko na vie na biso yawe nzamba ngolu change quelques pièces Seigneur ebande ko marcher te yawe nzamba ngolu na nzela makila na yo que pièce de ko simba te ebanda ko si au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus nzambe apesa ka vie place au vie bande ko manquer nzambe sala kama minene Dieu miraculeux nzamba bikamwa nzambe otondimela nzambe o change kabadone nzambe sala kama kambele kila kabat Dieu tout capacité kumama sandolama mokote lokola yo nani akosunga boye lokola yo mosanto alola tomoni motote azalokola yo motote akosunga boye nanzela makila yo ndelibiki kota nanzela makila yo nde permettre to demeurer liboso na yo nanzela makila yo nde to petolama nanzela makila yo nde to koma ba intouchable nanzela makila yo nde to koma ba invisible nanzela makila yo nde opéra quelque chose que l'opération sa cicatrice nanzela makila yo nde le kakana kolongola douleur et complication nyonso we kolukaka etelema na bomo ya motomoko to bomba mina makila yo nkolo banda ko bomba motomoko na esale tamboli na geste nyonso que nous devons le faire nkolo to bomba mana makila yo makila onde le kana ko couvrir biso ele kana ko batira motomoko ele kana ko batira bana kelasi na bambeta hôpital na nzela mosala na etamboli ya motomoko makila yesu masia nde ezala partage na biso makila nzambe tetananga nde banda ko couvrir ko bomba motomoko ko tambisa biso nzambe tetananga na nzela mituka to ko tambola makila yesu masia ebanda ko bomba biso ebanda ko batela nzambe tetananga na makasi na biso moko to ko kukate mais exploit na biso zala ke pa na yonkolo na nzela makila na yo nde o rachetaki motomoko abenga mabanda pe basali na yo yawe yango to sengi makila na yo et couvrir biso et la véritable désinfectant par l'excellence ebanda ko désinfecter place nyonso to ko simba biso batamoki to ko respecter ba geste barrière te mais na nzela makila na yo par certaines règles to ko luka to sala nde ko luka ko protéger pe ko épargner biso nzambalola na temakila na dimanche moto nyonso wa ko luka atambola ko pasi nyonso moto ko luka nyata matambe na ye mokola lelo to pe alobi ko makila yesu masia ezala na ye elongo makila yesu masia ebanda ko ganga ko longola bokono complication wana nyonso we ko luka ete nzambalola nzamba makama minene nzela makila na yo nde to bengami nzela makila na yo nde sokola ki makila na talo eganga parce que yangonde makila wele ki makila na moto en fait que eza place ya yambo na kacha bomo ina biso na kacha mabota na biso nde to kozanga te ko kumisa kombo na yo merci Seigneur Jésus nde to kozanga te ko glorifier yo encore parce que nzambe monene nzambe na nguya nzambe na bikamwa makila eganga ki koleka makila na moto eganga ekota eza place na etida bana na misala na nyonso tokosala nde
eleka na koganga on fait que tokozanga te kokumisa kombo bonzambe na yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, nalingi obela molimo na tata edemere na biso elongo na geste neloko nyonso okoluka osala kasi epesamela yo na nzela molimo santu na tata yango nde etambwisanga na yo enfin que ezwa place na bomoi na biso molimo santu elongola nyonso ezalaki ya nzambe te enfin que molimo santu edemere na biso elongo na nyonso wana tokosala car tout tes pouvoir nous a été donné nalingi to utiliser pouvoir wana na nzela molimo santu akota na projet na yo molimo santu akota na démarche na yo molimo santu akota na vie na yo molimo santu apesa solution car la Bible déclare cet corps c'est le temple du Saint-Esprit. Enfin que Saint-Esprit a demeuré katikat na yo, fongolela e motema, fongolela e porte, enfin que ye akota assiégé na bomo ina bison de tobonde di bason. Nzambalola, Zambangolo, cher Saint-Esprit, le Dieu puissant, le Dieu miséricorde, le Dieu toute capacité. Me voici devant ta face, Abba Père. Je suis là, Yahweh Zambangolo, Yahweh Christ et loi. Nous sommes là pour t'invoquer et rien que pour te biper, Seigneur. Nous sommes là pour te biper. T'appeler Yahweh Nzambangolo, réponds l'appel de tout et chacun de nous. Yano la appel à motomo, de komoko, adakina bosenga na yonkolo, devant problème bade kotungi saye, adakina bosenga ya cher Saint-Esprit, Yahweh Nzambangolo, Zamba bika-moi, c'est le Dieu qui nous édifie, Yahweh na moma oyo, na pokwa lelo, remplis-nous Yahweh Nzambangolo, remplis-moi, Abba Père, nous avons besoin de toi. Yahweh Nzambangolo, Yahweh tudakina bosenga na yo, Nzambalola, zala katikati ya motomo, Christ roi, tambwisa motomoko, zinga pe conduise biso nkolo, tobeleli molimo na tata, molimo santo, molimo na révélation, molimo na kimia, molimo e conduisa ka peuple, Yahweh totambwisa mana yo, bomoto motomoko zwa place te, mais kasi zwa place ya yambo nkolo, molimo santo e conduise motomoko, na kape pour mazaki na ngwa fait que solution epesama mulimo santu na nzambe e kota likambo na yo mulimo santu na tata e banda ko edifio na pokalelo epesa ozaki na ngobo senga onyoso banda likoluka na nzela mulimo santu tondi sambi na kondima. Moi je crois sur le Dieu que Dieu est capable pendant que Anne allélie pendant que Anne a ko recevoir un monate pendant que Anne a qui na difficulté peu problème. Mais ce jour-là, à Poussani na tempelo, abandi kobondela, azali kobondela, mais monimo santo ekita kinkolo, Yahweh Zamba lola, monimo santo na yo ekita, lorsque monimo santo na ekiti na libota, pena via moto changement total et arrivaka, pendant que Anna azalaki na problème, maintenant à recevoir la puissance na yo, et permettre que problème avec nango à se remonter, et permettre que difficulté avec nango à sa solution, Zamba lola, et bon solution na biso et bon solution motomoko solution de komoko na obstacle za na ngokolo molimo santu na yo za place ya yambo molimo santu na yo kota na bomo ya motomoko yaka Christ roi yaka nzambe tatananga yaka nzamba bikama tuzalaki na bosenga na poka lelo to bande ko bipiote Abba Père répond l'appel de tout et chacun de nous oh nyonso peuple na zaki na bosenga nango nzamba miracle Zamba bika-moi, Zamba salaka makambo elekelaka bato, consoler mutema motomoko, Yahweh Zamba lola, Zamba alaksaka biso le véritable chemin, au peuple eseni kolanda, yango biso to pousa liboso na Zamba lola, Zambo ya kosaka te, Zambo ya kota kalikambo ya moto, akomisa kango na suka, cher Saint-Esprit, zalaki na bosenga na yo, na pokwa le lonkolo, Christ roi, nous avons
besoin de toi, Seigneur. Que tu puisses régner comme au commencement. Que tu puisses régner comme au commencement. Yahweh Nzambe tatananga. Lokola ebandeli. Monimona tate bandaki ko régner. Bisopet osengi obanda ko régner. Le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu, l'Esprit d'amour, l'Esprit d'alliance. Que seul le Dieu peut répondre sur tout et chacun de nous. Car nous avons besoin de toi, Seigneur. Tendre Père à peu besoin de kana bosenga na yo. Kotali kamba motomoko. Hey Yahweh kotali kamba motomoko. Hey Yahweh kotali kamba motomoko. Yahweh mimoni salo lengo zali. Mimoni sana kata libota. Mimoni sana kata etonga na yo. Mimoni sana mandeko nyoso bakolanda biso. De près ou de loin. Eh Nzambe tatananga. Mandeko nyoso bazana difficulté. Kolo mimoni sa. Yahweh kotali kamba motomoko. Yahweh paie sa solution. Le véritable guérisseur. Le Dieu qui guérit par l'excellence. J'appelle le docteur par l'excellence. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Guérissez mon tomoko. Guérissez mon tomoko, Seigneur. Na difficulté à cause de la langue. Zambo pesa ka solution. Moulimo santé côté na domaine nyoso. Que nous en avons comme besoin. On fait que moulimo santé sa place. On fait que edemere. Nabise elongo. Lokola na pokolelo. Totombo li missionali kolo. D'où vient le secours? Kolo au secours ou ta pa ina yon kolo. Au secours na biso et quand te père moto mosusute nani akwana ko secourir biso ce que de qui Jésus-Christ Nazareth yango biso to reconnaître yango biso to ye et pas na yo ya Nzambe na bikama zambo ya sala kama kamele kila kabato zambo ya sungaka zambo ya fongolaka zambo ya sala kangolu aku uluve zambe o bana na bato bayaka na ko secourir bana bato bayaka na ko se lamenter liboso na ye. Enfin que appelle sa solution. Solution moto utake père batoasia mokilité mais utake père Jésus-Christ de Nazareth. Le roi des rois. Le Dieu parmi nous, le Dieu qui nous fait du bien. Kuma mape sajo la malayo. Zambalola. Zambe o ayanu la kamoto. Naba moma nyoso o moto azali. Zambe o atala kamabe a moto te. Zambe o atala ka difficulté te. Zambe o mimoni sakanaba o nyoso baluka kaye. Moto moko na poko lelo. Agina koluka yo. On fait que présence na yo est localisée ye. On fait que présence na yo et demeurer ensemble naye. On fait que bouton les longs colos. Ils ont bouton miracle à accomplissement. Présence na yo Yahweh tatananga. De demeurer na biso. De éloigner problème et nyoso. We koluka etele maliboso na yo. Aucune condamnation pour ceux qui sont à Jésus-Christ. Yahweh condamnation mon côté. We koniko condamné biso par défaut. Lulenge biso toza epaina yo. Lulenge mojali si ali kolonase. Merci Zamba bikamwa. Merci Nzambe nangolu. Merci tatana bikao Zamba lola. Zambe wasala kama kambele kila kabato. Kumisama pesa muzona mana yo. Lulenge ni molimo centre la qui disposer la motomoko. Lulenge ni motomoko recevoir de ta part. Lulenge ni motomoko abiki bikamwa na yo. Lulenge ni motomoko azu wezela ki bosenga na ye. Car à tout ce que vous demandez à mon nom, croyez-le que vous avez réussi et il s'accomplira. Yahweh tatananga to senga ki pona ba kombo ba parana bisote. Mais to senga ke pa ina yo nkolo. Pepe alela ke pa ina yo. Pepe nyonso alela e pa ina yo. Amona bika Nzambe. Pendant que pepe Israël ba na difficulté, ba lele pa ina yo. Obimisi Moïse pona ko conduire bango. Et Joshua zela ki pona ko komisa bango na chemin. Weda ki destiné pour eux. Yahweh na toni samina konima. Nanzia monimo na yo. Quelque chose de ta part. De miracles qui na biso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé. Nango bisanzambe tata. Nanzira molimo sant na ye appeli sangana yo moto. On fait que to comme intouchable aux yeux des ennemis. Na bitumba nyoso we koluke localiser ngana yo. Bitumba nyoso koluka yo butupe lokola moyi kase mona yote. Kase mona moto na nzambe tata. Deko bana kongala na vie na yo, na libota na yo, na kata iglesia, na kata bandeko nyoso to sangana kana bango de près ou de loin to bondeli na kombo na Yesu.
Yahweh Zambangolo Mushalisi Zambe Oyasungaka Yahweh Topusen liboso na yo Kobela moto bonzambe na yo Kosinga moto bonzambe na yo Yahweh pelisa biso Pelisa moto moko Pelisa moto moko Na moto bonzambe na yo Allume-nous par le feu du réveil. Nous avons besoin de feu du réveil. Moto ekotisa ka réveil Nakata libota moto moko Nakata via moto moko Nakata mosala Zambe tatananga Kotisa moto Nabeleli moto na yo Nabeleli moto yo Moto bonzambe na yo Ne eza place na moment na biso Nabeli moto na yo Et depuis c'est mon Seigneur sans satanique Nabeli moto na yo nkolo Yango ne demere kacha moto moko Nabeli moto na yo Yahweh tendre père Yango eza place ya yambo Yahweh pelisa biso na moto Moto bonzambe na yo Eza la partage ya moto moko Yahweh moto bonzambe na yo Et demere katikati na biso nkolo Yesu Masiya Na senyi moto na yo Galisa moto moko na moto Pelisa moto moko na moto Moto moko comme intouchable aux yeux des ennemis moto moko comme intouchable na ba projet à mabe na ba likele mamabe ba préparatif à mabe o ba ko préparer kasi ba mona bisote ba mona moto na nkolo we ko banda kongala projet nyonso ba ko bongisa butu pe lokola moi kasi ba mona moto ba mona moto ba mona moto na nkolo moto na Seigneur Jésus de Nazareth ne ko banda ko allumer le feu du réveil le feu du réveil le feu qui apporte ces réveils que le réveil entre sur tout chacun de nous le réveil entre sur tout chacun de nous Yahweh nanzela moto bonzambe na yo topela moto to comme intouchable aux yeux des ennemis moto nyonso kobongisa mabe butu pe lokola moi kasi amona moto na nkolo ndeko bana kongala katikati ya moto moko kasi amona moto na tata na ngala ndeko demere katikati na biso enfin que tout la intouchable tout la invisible aux yeux des ennemis moto moko bakoluka na ndenga mabe kasi bamona yete bamona moto na nkolo ndeko banda kongala moto na Seigneur Jésus de Nazareth yango banda ko consumer yango ezwa place na bomo ya moto moko pendant que moto na nkolo ndeko banda ko demere na vie na yo ndeko permettre nyonso ya malheur nyonso complication koluka telema et ko banda ko anéantir yango na nzela moto na ye na nzela moto na nkolo nde na bandi ko pelisa na kata libota na corps âme esprit ya moto moko pendant que ba pandémie ba maladie o nkolo parce que ouais ça incontré par rapport à moto to seni moto na banda ko chauffer moto moko ba organisme moto moko et puis la moto on fait que aucun problème aucune maladie et sa place aucun coronavirus et demeurer kata libota et demeurer na kata corps âme esprit moto moko kolona te moto na yo et demeurer elongo moto na yo et sa place à yambo moto na yo et demeurer na biso elongo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, nalingi lokola nzamba pesi biso makasi ya kongala moto pe kopela moto nalingi on mettre ngo siko en pratique parce que na force autozanango ne ko permettre biso to avancer parce que Gédéon abenga ma voyant héros mais abunda bitumba mokote nalingi ngana yo pe nanzela moto o nzamba pelisi yo on fait que moto nyonso koluka pusa na ndenga mabe kasi amona moto wana ndeko ngala kati na biso on fait que bitumba nyonso ko ya butu pe lokola moi et mon biso te mona toujours moto na nzambe to éloigner nyonso ya risque ya mabe ya obstacle o ekoluka etelema liboso mabota liboso ba vie na biso to beni moto na nzambe e bana ko consumer moto nyonso ko telema lokola bal to bonde na kombo na Yesu nzamba lola nzamba bikamwa Zambe na ngolu, zambe na bikamwa kolo na beleli moto na yonkolo moto na ona bandiko nyatra na bandiko neutraliser nguya pese mon Seigneur so satanique moto na yonkolo na bandiko longola force nyonso ya mabe force nyonso satanique force nyonso ya malin force nyonso ya complication force nyonso kozangisa moto kimia ya wenzambe na bikamwa na ba
forme nyonso koluka échanger ba style ba stratégie nango nkolo na bandiko tia maloba moto na bandiko tia moto na nzambe ebanda kozikisa ba projet nyonso satanique ba semence nyonso satanique we kolukaka eseme nzambe tata nanga na bandiko tia moto na bandiko tia moto na bandiko tia maloba moto maloba nguya na bandiko zikisa na bandiko tia moto na nkolo au nom puissant de Jésus. Eli appeleli moto Eli azraki moto lokola biso Eli abeli moto yokie yawe na beleli moto nkolo na tie maloba moto na nyonso ta ko compliquer nde komo kazolanda biso na moma oyo to tie maloba moto pe maloba nguya na o nyonso zelaki obstacle barrage bande ko empêcher na bandi ko buka pe kozikisa yango au nom puissant de Jésus na bandi ko consumer moto na nkolo e banda kolongola ba vene ya ba serpent sans mokili o ba koluka ba piquer biso po ma complication kolo tata na ngana bandi ko ta moto yawe na mona moto ta résultat liboso na moto ba serpent sans mokili ba kokima katango ba komona ka moto na nkolo weza kongala kati na biso yawe na bandi ko zikisa na bandi ko longola maloba mabe na bandi ko longola ona tuzokakisa moto moko kimia na bandi ko longola na bandi ko kwaisa na ndeko moko stérilité ekweya au nom puissant de Jésus difficulté telemelio ebana kokweya au nom puissant de Jésus l'obstacle où est poussani barrière où est telemi il n'y a pas moyen où arriver parce que bâtir certaines barrières au nom puissant de Jésus na beli maloba nguya pe maloba moto na kweyisi pe na zikisi complication nyonso we koya butu pe lokola moyi poya na ko compliquer ndeko moko ndeko mwasi lokola mobali au nom puissant de Jésus on fait que nguya na nzambe tata nde demere na moma oyo nde demere la Bible déclare vous recevez une puissance na nzela moto na nzambe na lingi une puissance nde demere kata moto moko nde demere en fait que to comme intouchable invisible moto na nzambe place nyonso bakangaki mazita place nyonso bakundaki place nyonso babongisaki ya mabe nkolo na bandiko zikisango yawe na bandiko bebisa semence nyonso diabolique semence nyonso molili obakoluka kobongisa au nom puissant de moto na nkolo eza place yambo moto na nkolo edemere na moma oyo au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui, bien-aimé, l'Éternel nous a donné ce pouvoir de déraciner toutes les plantes qui ne confèrent pas son nom. Nalingi na pouvoir on zambe apesa kina moto depuis jardin d'Éden. Nalingi on mettre en pratique na moment oyo. Nalingi on meka jamais ko perdre des pouvoirs wanate. Nalingi to banda ko déraciner nyonso ba plante nyonso ya mabe, ba plante nyonso démoniaque, ba plante nyonso ba différentes formes nango. Oza ko zangisa moto moko kimia. Nalingi oza makasi ya kobanda ko déraciner ezala mosika na biso tomone na kombo na Yesu. Yahweh nzambe tata na ngai na bokonzi o pesaki Seigneur Yahweh na yeko déraciner Yahweh na yeko déraciner puissance nyonso nkolo weza ko confirmer kombo na yote ba plante nyonso o ba plante kolo Yahweh tata na ngai na yeko longola ba plante wana Yahweh nzamba bikamwa au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth Yahweh na koti na longole ba plante satanique, démoniaque, oh bako planter zambalola. Le monde est tondi samina mabe, ba planter ba maladie partout dans le monde entier. Ba tu vas comme ko subir une maladie, ba tu vas comme ko subir ba complication. Liwa ikoti na d'une manière générale nkolo, mais kasina déraciner, mais kasina longoli yango, na libota motomoko, na longoli yango, na vie
moto moko na longoli yango na ndeko nyonso kolanda biso ekolo na déraciner au nom puissant de Jésus. Lelo mokili ekoti mabe yawe baseme encore ya basemence ya mabe o batu lelo bakomi ba victime ya makambo mabe yawe nzambe tata na ngai na longoli semence ya mabe na bandi ko déraciner nguya nyonso satanique pe diabolique we koluka etene mabutu pe lokola moyi na bandi ko déraciner na bandi ko longola ngo ezala mosika moto moko koma intouchable aux ennemis nzambe tata na ngai na longoli maladie complication nyonso ko ya butu lokola moyi risque nyonso ko telemi na moto moko na déraciner au nom puissant de Jésus na déraciner au nom puissant de Jésus na kweyesi ekai nyonso we ko telema na nzela moto moko nkolo na buki au nom puissant de Jésus ba barrage ba barrière we ko telema la moto moko ezala éloigné ezala mosika na biso enfin que to vive bikamo nzambe na déraciner puissant Seigneur c'est un malheur we ko luka a préparé na ndenge ya mabe ezala anéanti au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth ezala nul et sans effet ezala efficacité mon côté le lenge biso to simba mi pa ina yo to simba ma ke pa moto mon côté enfin que ba talent moto moko et s'éclater nkolo enfin que Yahweh to zanga te ko simba bikamo na yo enfin que Yahweh nzambe tatananga bo fonga mela na moto moko abondamment l'abondance na yo nkolo nde ezala partage ya moto moko na poko lelo nde to zanga te ko kumisa kombo na yo. Merci Seigneur Jésus. Oui bien-aimé nalingi otika butalo na salobo kwa nzambe nalingi otika encore programme na biso ya vendredi to pe kita dimanche na salobo kwa nzambe ebisa nzambe azala nzambe kati nango nyonso tokoluka tosala molimo na tata ezwa place enfin que tokosangana de près ou de loin mais nzambe atanda loboko nangu ya enfin que tobika bikamo na ye tobonde na kombo na Yesu. Yahweh nzambe tatanango ya nzamba bikamwa butalo na salo boko na yonkolo ezala butumoko extraordinaire ezala butumoko toko palper gloire na ye ezala butumoko Yahweh nzambe na bikamwa toko bana ko se référer encore na ba bienfait na yo parce que ba bienfait na yo ele kakebe na kachabo mo ina biso Yahweh programme ya vendredi Yahweh na salo boko na intercession vendredi nkolo zala na biso elongo tope kilta dimanche tambwisa mo kami modérateur tope prédicateur nkolo zala kati na ye Yahweh nzambe tatananga na bengi encore ba âme perdue ba oyo bazana no tenkolo bana ko simba motema moto moko na moko enfin que to kutana encore mokolango nde to kozanga te ko komisa kombo bozambe na yo nde to kozanga te ko glorifier yo na butalelo miracle nzambe et accompagner moto moko biso bana bato kola lokola bakufi mais le Saint-Esprit mais l'Esprit de Dieu a veillé sur tout et chacun de nous de à arracher biso na danger nyonso oyo koluka eya butu pe lokola moyi mais l'Esprit de Dieu nde akodemere na biso elongo molimo na tata nde akosimba akobatela akobomba biso nde tokozanga te kokomisa kombo na ye. Oui bien-aimé to remercier nzambe olaki na biso utaye bandeli kino moma oyo lolenge asali biso makama minene lolenge asali biso ngolu enfin que ngolu na ye wana ekoba kodemere na biso mokola lobi na geste na nyonso na bureau partout tokoluka tosala epesamela biso car tout est pouvoir nous a été donné tobone na kombo na Yesu. Yahweh nzamba ngolu Yahweh tatana bikamwa to komisio pe to sanjolio nzambe o asala kama kama elekela kabato. Merci Seigneur Jésus de Nazareth, merci Saint-Esprit, merci nzambe na bikamwa oyo a répondre moto moko na mituna na problème ya moto moko nzambe oyo na ko édifier nzambe oyo kana ko simba biso nzambe za mojanisi ya makambo esimba kate eleka na ko simba nzambe oyo Yahweh nzamba ngolu malgré encore Jacob a boitiné a commis na problème na hanche mais nzambe wana a pêché encore canne et permettre ye atambola lisusu très bien nzambe oyo ayaka
na koedifie kopesa quelque chose enfin que totambwisama malamu ntango tokomaka bwatine kasi nzambe wana tokumi sio mpe tosanzoli yo tata na bikamwa lolenge nini ozalaki na biso elongo lolenge nini otambwisi olobeli biso osali biso makambo minene babienfino elekaki ebele. Merci Seigneur Jésus mokolo alobi na se loboko na yo nyonso tokoluka tosala epesamela biso car tout est pouvoir nous a été donné tika ete kembo lokomo masanjoli ezonga epai na yo parce que ozali mosalisi ya likolo na se ozali le maître des temps et des circonstances ozali le Dieu parmi nous ozali nzambe oyo oedifiaka ofongolaka tala makambo minene osali kati ya bomoi yango tozangaki te kokomisa yo. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, totiki papa Didier clôturé. Alléluia. Gloire à toi l'agneau de Dieu. Gloire à toi le Saint d'Israël. Gloire à toi qui vis à jamais. Gloire à toi qui appelle inexistence à l'existence dans nos vies. Ce qui te donne à bon il est l'onzambe. Ezali parce que au permettre en lisusu. Ce qui te donne à bon il colon. Parce que nzambe o décidé nzambe tata autrement par rapport à batu misusu o batiki biso. Ya solo mokonzi mpema na bomo yango etindiki biso toloba ozana na mboka na yo. Merci pour na tango kitoko oyo tozwaki liboso na yo nkolo oyoki losambo na biso mpo osali quelque chose ya sika. Ya solo mokonzi merci parce que tolobi epai ya nzambo ayokaka nzambo aza na matoi ya koyoka nzambe oyo alobaka mpe amonaka otangi mitema na biso ebaposa mitema na biso mokonzi tika okokisa ngo oyo tozali le bon berger qui s'est donné pour ses brebis le bon berger wana tika nzambe omonisa nkemo na yo na kati ya bomoi na biso tozali bampate na yo na kombo na Yesu. Ya solo le bon berger oyo ayebi mongongo ya bampate na ye e bampate bayebi oyo aye. Merci parce que oyebi biso na bakombo na biso mpo oyebi baposa na biso tika okokisa baposa oyo le bon berger na kombo na Kristo Yesu. Tombama à jamais, tombama en éternité. Tika nzambe ba prochaine séance na biso na maboko no moko na vendredi na moko na yenga oto connecte na kombo no lisusu tikozala nzambe elongo na biso na kombo na Yesu butu lelo ezala butu oyo tokomona lisusu nguya molimo mosantu kwa agir puissamment na kati ya bomoi na biso emakita nyonso nzambe oyo ekoki kosalema na ntina kodétruire babomoi na biso okoki kosalema nzambe na ntina kofaire fléchir bajeune na biso makita wana nyonso epanzana ekombo na yo Yesu etombwama na kombo na Yesu Kristo mosungi ya solo ya bomoi na biso pambolama parce que oza nzambe elongo na biso pambolama parce que oza mokonzi kati na biso na kombo na Yesu ozali mokonzi mobikisi ya bomoi na biso. Gloire à toi Jésus.